te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi topesaka na bino, bino baye bopesaka tango pe ngonga na bino mikolo nyonso na kozalaka liboso ya etando ya bonsomi ya baindo Vomu Television na tina ya kozelaka manaka ya emission mokolo mwa lelo oyo ekoyaka okati ya mabota na bino na tina penza se moko ya kotangisa bino kolimbolelaka bino manaka na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi, kasi ntango yango ekoki oyo toyebaka lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Nde tosimba babuku na bikomeli mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa 25. Ebandeli sikawa ya suka ya bopemi na biso, bopemi ya sambo kaka na kati ya sanza ya 12 kokoba na eleko ya kisiu mobu monkama na 32 kolandela bongo manaka na biso baindo oyo wapi tokenda kobalisa yango na manaka ya bapaya na ntina ete bososoli ya malonga ekokaka bongo kozala ntango inso. Nde kati na manaka bapaya mokolo mwa lelo tozali bongo dimanche le 22 août 2021. Nde tolobi tobalisaka yango mpo ete bososola malonga ekoka mpenza bongo kozala nde kozala mpenza malamu mpo na kati ya bomoi na bino. Tosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu bongo kokumbela bino ba evenement du jour. Nini esengi tokoka bongo koyeba mokolo ya lelo ya le 22 août 1978? Ezali mokolo oyo toali kokanisa eh, bozongi to mpe bongo liwa ya moko mokonzi ya mboka na eteni ya Kenya, Jomo Kenyatta, oyo bakufaka na eteni ya Mombasa eh, ville par, na kati ya mboka ya Kenya. Bazalaki mpe moko ya ba defenseur ya culture ya Boindo nde basilaki bongo kozonga to kokufa mokolo ya lelo. Kasi baye baso batelemaka mpo na kobundela Baindo, baye babomaka bango ezalaka kaka ba imperialiste, mpo te bango balingaka te baye oyo batelemaka mpo na kobundela Baindo. Sort ya Sankara toyebi, sort ya Kadhafi toyebi, sort ya Mzee Kabila toyebi, sort ya bakonzi na biso banso toyebi. Yango esengaka na biso population, soki mokonzi atelemi tozala bongo nsima na ye, topesa ye maboko, surtout azali bongo kotelemela mitindo ezali kouta libanda. Nyonso wana evandi bongo na kati ya mateya ya Mfumu Nkusu Nkiamu Nzala Mpana na Angola oyo bayebisaka biso bokonzi esengi kobatela yango. Nde soki tokozwa mateya wana tokotia yango na bomoi na biso, ekozala mpenza malamu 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 okati ya bomoi ya bana na bato na biteni nyonso. Nde wana ezalaki bongo evenement du jour oyo tokumbelaki bino mokolo mwa lelo. Kasi bomomesano tokozangaka te kotombela bambotama elamu na bandeko na biso banso baye babotami bongo mokolo mwa lelo, atako bayike bozwi libaku te ya kokomela biso na Vomu Television, kasi na bisika bozali atako na mosika, totombeli bino mpenza bambotama elamu na bino banso. Tata Mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino. Tika ete mbala nsima to mpe na bino baye bosepeli bongo totombela bino botama elamu, bozanga te na kobenga Vom Television na ba numero ezali affiché na etando na yango. Yambo ya biso na yambo ya biso na bino kosuka na emission iye, toyebi ete tokozongaka nanu kuna na regie kotala nini balengeli biso lokola video du jour. Tolanda yango na bokebi. Tokutani biso na bino na nsima na yango. Bozomona alors lelo nini film ya, ya nini ya ba Nigeria ezali plus po eyinisa bato boyindo, elakisa bato te no boyindo eza biloko ya bakisi nde bomonaka soki basali yango ndenge wana suka suka donc bakomema bino kaka. Bato wana bakendeki na kote ya losambo ya, ya christianisme. Bake kolongela kuna. Donc bozomona, eza biloko moko bien préparé. Même ti bafilm ya Yezu eya, eza bafilm ya baterme baprépare kaka, eza baacteur ya bathéâtre batourne film wana mpo bakolisaka bato kondima, do bakosa bato kondima satanique ekola. Mais eza na balivre mosusu bato batangi ya mabe, bapesipesi bango yango na baekole. Oya kaka eloko boye, ba père tel moto apesa ngai yango. Ekasi me baprière ya balolenge wana nyonso, mondele mikolo. Alors bajeune, bokomona ndenge nini bajeune ntango bazokola, bazotala bafoto roman. Soki atali foto roman, aza na posa mwasi. Soki akoki na maloba te, babandi koluka bakisi, bandi koluka bakisi ono. Soki ozwi lokolo ya mwasi o, soki ozwi elamba na ye o, soki osali boye, hein? Voilà, basali na baproduit. Eza na produit moko ezalaka okasa. Okasa wana, soki baniki yango, bana mibali bakende esika bavandi na mwana mwasi, batia yango swati na lipa, me bango bayebi parti batie, bakati, bakaboli te. Eteni oyo mwana mwasi wana azwi, batie okasa. Batie okasa wana, soki alei yango, soki alei yango kaka ndenge asilisi kaka, nzoto nyonso eningani ye. Ndenge boza wana bino misato, so boza misato to mibale, akosalela esili do mpo na ye, nzoto si epeli. Baza ebele oyo basangisa banzoto, ayokaki nzoto echange, ayebi te ke bamelisaki ye okasa na Kinshasa oyo. Yango toyebisaka bino, maye manso tokotielaka bino na kati ya Vwamu Television ezalaka se na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi okati ya bomoi na bino. Totondi bino mpenza botondi soki bosepelaki na biso. Bandeko banda Vwamu Television, tika tozongisa matondo na tata Kwaku ya Kalao Maisha, bango basungaki biso na nsima ya kamera mpo ete tokomela bino kitoko kitoko liboso ya bandako. Mpo nini te, kuna eteni ya réalisation mpe montage, tozalaki bongo na Nkumu Ngala 9 Lumière. Totondi botondi na équipe technique mobimba ya Vwamu Télévision. Tokutani biso na bino na nkenge ya lobi. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.